Bonjour, bonsoir. Je sais que vous êtes tellement nombreux de me suivre à ces moments. Ça dépend à R.O. Yozolandangai. Moi, je suis Godelive Mandokolo. Je suis une animatrice culturelle. Musala Nangai, ezali kotala mayema koleka na kati ya société pe kokabola na bandeko. Kobosana te kosabone na chaîne na biso GMC TV. Kopartager ba vidéo na biso. Mayo omoni ke eza intéressant. Pesa pe baninga mosusu batala bamona yango mpe po efongola makanisi na biso nyonso. Lelo teme na biso ezali apport ya église na kati ya République démocratique du Congo. Nayebi ke boyebi ke toza na baéglise ebele awa na République démocratique du Congo, des milliers de prophètes, des milliers de pasteurs, des chantres. Donc baintercesseurs n'en parlons même pas. Baza tellement ebele. Kasi soki totali apport na bango na kati ya société eza pasi. La spiritualité c'est quelque chose de bien. Tu veux la spiritualité change la vie. Même la prière transforme un être humain, rajeunit un être humain. La prière change de vie. J'adore la prière. J'adore parler avec Dieu tout le temps. Kasi mai tozomona lelo eza tellement différent na mai oyo makomama. Baprophète baéglise bapaster na baéglise eza kaka pop ekomi bagabo koluka ndenge nini balia, koluka ndenge nini basomba baveste a cher, bachaussure a cher, bavoiture a cher, bamapangu. Donc yango moto ekomi kokomisa bato bapaster baprophète banini bomengo nyonso oyo biso tokoti na mokili ekoleka. Liloba ya Nzambe etikala seko. Bokomi koteya bandimi na posa ya bandimi eno koteya moto po achange réellement. Soko okoti na église okoti paster azoteya oyoka paster azoteya azopesa baexemple donc mateya nano oyo ye azoteya wana bacommentaire oyo ye azopesa na verset biblique oyo batangi ezocorrespondre même pas. Et puis boteya mateya mpona kosepelisa bandimi eno mpona koyebisa moto mabe na malamu, mpona koyebisa moto nini akoki kozala nini akoki kosala mpo bomoi na ye changer. Balia ya famille bozokata chaque jour, balia ya famille mais chaque jour kaka meme makambo wana ezobandela makaka na kati ya bavi na biso. Soki balia ya biso bandimi eza ke soki oke libala ale libala esali nini ekufi ozongi epai ya baboti ebongo ya bino moko bapaster bozo divorce. Biso eza balien siko bino bapaster eza nini paster obali o divorce eza nini nangi nayeba mpe kote wana nazo comprendre te apport ya bapaster na kati ya Congo eza nini. Bapoliticien lelo tozokondane bango bozalaki censé oteya bango mpo bape bandimi na bino bachange mpe basalela mpe mosala na ndenge elongo bani. Mambo nyonso ya mabe oyo baokuta biso bandimi na kati bino mpe bapaster boza na kati mpo nani akosunga nani. Lobi tozalaka vacances oke mboka ozwi mpe mwa comportement ya mboka omemi yango na Congo, ozwi mpe oyo omemi na Kinshasa, ozwi mpe oyo ya Kinshasa omemi kuna mwa baéchange ya nini ya bacomportement mwa baéchange ya bamakambo wana ebandaki kosalaki mboka na biso tozala bien tala mboka ebebi. Toza esclaves spirituellement, nous sommes des esclaves des prophètes, des esclaves des pasteurs, des esclaves des chantres, des esclaves des serviteurs de Dieu. Aujourd'hui, nous les Congolais, nous sommes des esclaves des serviteurs de Dieu. Dieu vous connaît. Dieu connaît ce que vous faites. Dieu te connaît très bien, plus que nous les fidèles. Nous ne te connaissons pas. Toi, tu es notre pasteur, mais on ne connaît pas ce que tu fais réellement, ce que tu es réellement. Qu'est-ce que tu fais dans le noir? On ne le connaît pas. Nasima ya rideau, toyebi oyo salaka te, tomonaka oyo sali boso ya rideau. Bokoma ko impressionner nde bandimi.
po banzimba ebele na église na ofutia moitié okoti baprière otie mwa wa pot de thème nini pasteur azose maki on dirait mwasi bino mo bapasteur ki pédophile eza makasi mpa bapasteur yo pasteur vraiment pasteur ozobima na mwasi na ndenge asema nzambe ozomboka pele tembeni ozomboka lesbienne tembeni okonkuraje bango bake liboso te ndeni toteya makambo ebongola ko toteya makambo ezobongola mwana oyo akendeka église chaque jour aimpoli lokola ndoki bapasteur boza bandoki bobombami na nsima bible bobombama na nsima bobanga nzambe te obombama va na nsima bible po biso tomona te me nzambe aomona o respect mpa nzambe eza te mpa baprofete bapasteur baprofete lokuta lokwa soki nini kongo ezobeba likolo na bino nde bobebisi kongo parce kongo ekomaka nde toya bototikali kaka na esclavagisme spirituel siko bana baolongola biso so bapasteur te me bino nde siko bokotisa biso su bien bokaboli biso nao na badialecte na biso ekomi lelo na église bato bakoma oteya na français atangi na français atangi na anglais otangi na anglais interprétation na français interprétation ya français na lingala muntu yango mpe ayebi ne mpe anglais bien te ayebi mpe français bien te maza oblige sa ainterprete ka mpo yende aza interprete ya place wana donc boalakisaki pasteur amayele ye atanga français nzoka eloko te ndele azala mayele mpo atangaka na monoko ya mboka na ye ndele spiritualité ezalaka makasi mpo ayekola yango na monoko ya mboka na ye yo oteya biso na monoko ya mboka ya bato mosusu kuta oyoka na biso te tobimika epasi na biso alobaka français kitoko ya complexe ngana nanga complexe te na protestante na complexe te ngana complexe te nayebi ke nyonso tokuti na mokili totika ngo elo elengisanga eza te esimbi te c'est la volonté de Dieu. Je passe, je tombe, je me relève na popoli na continuer, c'est la Bible. Il est écrit dans la Bible koyo telemi popola continue nzela na soki lelo tata na ngai to mama na ngai noko na ngai ya na nga mutu na nga moko boende akanga biso na vie poto progresser te poto bala te poto divorce ka poto sala rabo bino mo bapasteur mpe boyo divorce bino mo mpe bapasteur boyo divorce siko mpona nini koambete biso mpona nini kopesa kotika biso tozala libre te ya kovivre normalement baluba baa bien culture baluba baperdre culture na bango te mboka nyonso bakendeke bapesaka valeur ya mboka na biso Congo moluba aza moluba koteya na kiluba moluba kosala interprétation ya bible na kiluba baluba baza na bazoyoka mutu ozongi na ndako na liloba na se ya motema mpo ayoki yango na monoko ya mboka na bien comprendre du début à la fin makambo mosusu batangisa biso na klase ti lelo na comprendre yango te baverset biblique mosusu nde batangela biso kaka na français na anglais nayebaka na yango bien te po éviter ya Bible kutu ya lingala kutu mingi na maboka bato ezaka lisusu te na lingala mpe bokomi kolimwisa yango bongo ya badialecte komonanaka mokolo nini antuka tozala bomoko tozala na bolingo bapaster boteya bonne nouvelle esimba motema na biso mpe tochange mpo biso nyonso motu nyonso ana mokili ayaka kaka epai ya bapaster ayaka kaka epai ya baprofete ayaka kaka epai ya bahomme spirituel bosunga biso mboka mpe etambola mpe malamu bosunga biso bandeko na ngai bao bozali bana bao bozala kati ya mboka Congo botalela nzambe bosambela yaya kende na chambre na yo kanga chambre na yo sambela yebisa nzambe nyonso ezotumikisa motema na yo moikande bose confiera na bapaster ebele bose confiera nango oyokaka dimanche makambo na yo yaki atei yango exemple aotanga komondo te me place oyo ozali omiyebi bazala na secret te secret ezali yo motema na yo na nzambe ya pasa motema no moto olongola yango te koleka nzambe banda to banda badelivrance banda babanda kodélivre biso rien ne change
bango nde bazokoma bamillionnaire bapaster bazokoma nde bato ya mbongo bavoiture bamapango biso banda tobanda na église na combien de mapango yo osombaka yo donateur ya monene ya église entreprise nini yo oza nango olingaka bato bamonaki yo nde oyaka otika soki paster abengi $100 yo moto liboso oki otisa $100 mwana na yo moko mwana ya ndeko nazozanga na lipapa ya kolata baorphelin bazosouffrir likolo ya bapasteur baveuve bazosouffrir likolo ya bapasteur baotala kaka intérêt na bango moko. Dieu est le mari de veuve, le père des orphelins. Bino boza ba représenter ya nzambe na si bozaki censé ya kozala na baorphelinat. Combien de pasteurs baza na baorphelinat na Kinshasa? Combien de prophètes baza na baorphelinat pour la causation ya baveuve na baorphelin? Bango kunde mwasi wana moto abomaki mobali na ye bobengani na ndako babengani na bana batelengana mabote kufi bana ebele bakomi bakuluna bana ebele bakomi na kati ya pasi likolo na bino baprofete na bapasteur. Nzambe azomona bino oye olakisi biso elongi ya bosantu na butu wana na kuzu oki komela masanga kenga nde nazabu nazaka nanga hypocrite te ozaka hypocrite te kasi melela biso masanga na église tomona ti mela masanga ya publike tomona okende na kuzu mpwani soki ozaka hypocrite te oyebi ke eza mabe oyebi ke makambo osalaka na molili wana eza mabe yango olakisaka biso yango te me na liboso na mwinda bo na mpolo olobi ke nazaka hypocrite te. Bandeko nanga bokangama na liloba nzambe bino moko bozwa bible zwa bible etanga esprit ya nzambe eza na kati na biso ti elimo nzambe eza na kati ekolakisa mabe na malamu ekolakisa mabe na malamu okoyeba ndenge nini otambwisa vi na ye paster azobanga oke mboka mpo bakolia ye aya oyebisanga ke ndeko no aza ndoki nga na olongola kindoki na kati yo obanga kindoki yo oyo olongola nini na nzoto na bokende pe na bavillage boprêche mponi bokende ka na poto mpo intérêt ezali ti intérêt ya kosauve baame boza nango te intérêt ka ya mbongo ekota na kati ya caisse ekota na kati ya compte bancaire na yo biso moko banzembe tofani tozolelaka chaque jour nzambe azoyoka bino mwasi oyo ofasilita babengana ye na kati ya lopango oyo mobali na atikaki po oyebaki ke intérêt no mpe eza na nsima bana wana bakenda kotelengana bazolela likolo na yo ti 4 génération na ekofuta baprophète bapaster bodétruire mboka na biso bodétruire biso. Dieu vous voit, Dieu vous connaît, il vous connaît et Dieu va vous juger. Donc oyeba bino avant bokufa bokoyebana bomona nde bokoma te paster vraiment mosala nzambe titititi obeteli lokola eloko moko boye ya pamba mpona mabe eleki bino bozosala mabe na nsima ya bible bokanisi nzambe aotika bino aotika bino te nde ka mabota na biso ndenge culture na biso ezokufa likolo ya bapaster kaka ndenge bato bazosouffrir na bavillage na biso likolo ya bapaster bino bomonaka kaka kindoki bokotisa biso kindoki na kati ya bomoi na biso immoralité eza makasi na kati ya église morale ya malamu bozotransmettre yango biso te lelo oyo nyonso ya biso eza ya koyeba likolo na bino bapaster nzambe azotala bino nzambe azomona bino nzambe akojuge bino tokoyeba bino ava bokufa misala bino nyonso te kobima na mpwasa. En tout cas, merci beaucoup pour la bino bato o bolandi nga na minute oyo yo o 8 ans ya olanda ko délivre mandoko lo nzamba mona yo ngana nanga prophète naza pasteur te maintenant osinga ka na molimo ya nzambe eza na kati na yo elakisa yo mayema aza malamu mpe mayema aza mabe mpo na yo mutu oyo akabola yo na libota na yo soki eza volonté ya nzambe te nzambe afongola miso na yo osunga libota na yo nzambe afongola miso osunga mboka na yo Kongo osunga bandeko na yo bakongolais tolongola motema mabe ya makasi wana paster azotiela moninga ne paster poison ayi koyebisa yo ke tata na yo mama no aza ndoki osungola bandeko no na mboka na bino kutu oyeba te dialecte na yo kutu oyebi yango ata te apart baluba moto basalaka vraiment fierté ya mboka. Namoni pe bandeko na biso mosusu video na tie wana ya batokoke ndeko azoteya na lingala
mosusu azointerprete na to kote eza kitoko makasi na baeglise na biso nyonso soki badialecte na biso ekomi koloba mabongo na bainterprétation mpe bokangisi biso bana tokoyeba mbote na dialecte te parce que tozalaka na confiance mingi ya église topesi confiance mingi na église topesi confiance mingi na banzambe oyo bino bozoteyaka biso chaque jour na baeglise tala ndenge vi na biso ezali bapasteur baprophète boteya liloba ya nzambe boteya biso na ndenge ya so botika kosala babese botika kosala banini babese oyo bozosala na église wana molingi bayeba bino oloba likambo oyo boye po esepelisa bato teya likambo ya malamu teya malamu teya mabe kolinga teke bayeba yo bayoka bo bacomplexe bokoma nango wana pasteur na biso alobaka français bakasi aloba anglais makasi bana nde balobaka anglais bana nde balobaka français ce sont des complexes inutiles yo yoka déjà yo kenda dans les États-Unis yo yoka pasteur moko américain vraiment d'origine ceux qui français d'origine aote na topoke aote na kindibu aote na kitandu ko ba interpréter en français nde biloko bino bosala aote na français ko ba interpréter en lingala yo nde pasteur te ya na lingala interpréter na français pour na bato bayebi lingala te parce que lilobo ezoloba na eyebima na kati ya monoko ya motu eza différent na moto a interpréter biso nde toyoka biso nde bakolo mboka toyoka yo lobela biso directement lobela biso yango vraiment ekota biso na kati ya motema tobongwama po ozolobela biso na monoko biso tozo comprendre yango très bien interprète oloba makambo misusu oyo olobi te na kati ya français kuna ye aye kolobela biso yango na lingala akolobela yango na ndenge oyo biso tosatendre nango epa na yo te soki omoni ke oyebi kindibu teya na kindibu oteyi na kindibu interprète ya lingala azali wana alobi na lingala alobi na français ekoyede biso mpe to apprendre mpe badialecte na biso na nsima na bino yo oza mondibo olingaka te bato bayeba koza mondibo mpo bandibo bazala bandoki oza ndoki yo ndo oza ndoki mpo ozoboya identité na yo moko nzambe asala wa mondibo ayeba ye te bandibo bazala bandoki nzambe asala wa motando ayebi te batando bazala bandoki nzambe asala wa topoki ayebi te batopoki bazala bandoki nzambe abatelaka bana na ye te mpasi ya mwana nzambe kimia ezalaka na kati baproblème nyonso ya makasi ekomelaka mwana nzambe apesaka kimia en fait apesa okimia te pasteur apesa okimia te ndeko tangama na bible tanga il est écrit zala nango na monoko mpe à cas de ton problème, à cas d'un problème qui te dérange, il y a quoi dans la chambre, prenons il est écrit, rappelle à Dieu ce qui est écrit. Et confiance à Dieu. Et confiance à Dieu. Et confiance à toi-même. Yaya, dinga na yo, dinga mboka na yo. Dinga dialecte na yo. Dinga village na yo. Na age na biso to yekola dialecte. To perdre belé, to zoyeba te. Tala lelo ndenge ba jeune ba komi. Tala lelo ba jeune fille, ba jeune garçon. Vraiment. Ba pasteur bozo tala makambo ezokomela biso baza bandimi na bino te ebele bayimba kutu pe na église mais tala ndenge bazo se comporter na société. Nzambe asimba motema ya bapasteur baprophète lokute leki nzambe asimba motema na bino bokoma kosalela ye na ndenge ya bosolo bosalela na ndenge ya bosolo ekosunga mpe mboka na biso ekende liboso po balobaka ne c'est la spiritualité qui gère le physique donc le spirituel gère le physique. Tala biso lelo physiquement na maso bino bozolobaka ntango nyonso na maso bino bozosalaka na kati ya l'église ezokoapporte nini na bavie ya Congo na bavie ya bacongolais ezokoapporte nini. Merci beaucoup na bino nyonso bolandi ndeko so oza na idée ya kosalela nzambe okoma na mbongo tika na yo luka mosa mosusu osala tala nzambe so afrappe moto afrappaka moto makasi tala nzambe atikaka te moto akufa moto asaleli ye moto aye koutilize nkombo na ye mpona baintérêt personnel nzambe atikaka akufa bongo te sans ke mokili eyeba vrai visage na ye bocontinue na bino mabe
bocontinue kodétruire mboka na biso nde bodétruire kodétruire culture na biso nde bodétruire. Mais nzambe asala likolo na se ayebi bino koleka bino moko ye nde akoyede biso todécouvrir bino. Que l'esprit de Dieu règne sur la RDC. Que l'amour de Christ soit avec vous. Merci beaucoup. Nga naza animatrice culturelle. Tokutani na mikolo oyo mikolanda mpona kokabola lisusu likanisi mosusu kobosana mpe kosabone mpe kopartage